Apesi biso lisoni na caricature ya lelo. Ntango toyebisaka bino ke na ville province ya Kinshasa makambo ya transport eyebanaka te soki ezalaka na prix nini, parce que neti kaka gouvernement provincial na secteur wana transport babeta domaine yango kara, toyebaka te soki ministre ya transport azalaka to azalaka te, soki mpe azali eske amonaka to amonaka te. Yango honorable na cadre ya baronde na ye atambolaki lelo, abeti biso lisolo nini mpo ye moko kimona meso azalaki na terrain. Honorable na kati ya kotambola na ye aye kokóma na parking esika bazobelela mituka ndenge na ndenge. Yoka ndenge nini eza kolekana. Zando, zando 1500, zando, zando 1500, zando, zando 1000 francs, zando, zando 1000 francs. Bino moko bomoni ndenge nini baza kobelela zando na bamarke na marke, koto azobelela 1000 francs, koto 1500, mais bato bakotaki na mituka 1500 bakomi kokima, bake kokota na mutuka ya 1000 francs. Yoka ndenge nini noko azobelela. Hey, bazokima, bazokima, kalme poro bakozonga, kalme poro bakozonga, soki etondi kuna bakozonga kaka. Nyonso oyo eza kaka nini, prix ya transport eyebanaka te. Baweleli bakende kota moins cher parce que bayebi ke kuna masolo eza kitoko, mais koto mpe bayebisi bango ke soki kuna etondi bakozonga awawa. Nyonso elingi olakisa nini? Yoka ndenge lisolo ezokontinue. Différence ya tarif le même trajet. Honorable akamwe, akamwe azomona différence ya tarif kaka na trajet moko wana. Yango alobi boye: à chaque temps chaque prix, matin, midi, soir. Donc prix ya transport eyebanaka lisusu te. Ntongo eza na prix nango, midi prix nango, pokwa prix nango. Ya kokamwa ya boye, esali mpasi makasi komona ke na kati ya ville province ya Kinshasa prix eyebanaka te. Ntongo eza na prix nango, midi prix nango, pokwa prix nango. Ministre ya transport, lamuka, mpo oyo ekomi kosala vraiment sonia. Page.